Bonsoir, famille. Salut, bande surtout la fidèle téléspectateur, il y a Elle Professionnel TV. Merci beaucoup. On a de nouveaux news tout. Au bout si la chaîne ngai. Quand ça m'a la batte la bino. Comme on a Anita Lubondo. Bamususu babenganga mama Anita, bamususu babenganga ya Anita, bamususu babenganga Anita, bamususu babenganga tanti. Donc ndenge nyonso yo osepelaka kobenganga en tout cas naza nanga d'accord. Merci beaucoup na bandeko nyonso tout oyo baza wana bazosoutenir ngai. En tout cas merci beaucoup. Ceux qui sont bana liboso tomber na vidéo nanga en tout cas kobosana te s'abonner, commenter, liker, partager et kosalanga bien. En tout cas, bino ndeka bandeko na bozana pona ko soutenir pour musala na ekende liboso. Merci beaucoup. En tout cas, lelo na ye na problème moko na ye ko partager na bino nyonso tout bandeko na ngai na yebiki histoire osoki oyolandi yango ntina suka moto na moto ozwa part na ye et puis ekosunga bato mosusu peut-être pe koza na moto mosusu pe akutana nango ou bien remarquer loko moko par rapport à ya histoire naza nango. En tout cas bolanda vidéo ntina suka boko comprendre nini oyo nazoloba. Problème na ye nango eza problème moko ekoyaki na famille moko na yebi kandi ezalaka ezalaki deux frères. Grand frère bandai kova abastanga kinde la katengi asilisi nzamba sungie azu musala pazo sa place ya bien tanga zo sala isengaki ke a aider pe frère na ye pour assis sa classe pour ndela la kaka liboko mo na famille ndi koma kilo ndi apasaki a aider frère na ye pas si sa classe a pe musala ye pas comme indépendant baza atamo mibale na famille. Siko loko ya kosala ke or frère wana grand frère ndenge asilisaka ba classe na ye ntango akobanda mosala kende kozwa mosala na compagnie moko na Kinshasa na biso wana na Congo na partir ya compagnie na kotaka na mosala na poste bapropozaka ye or bainitiaka ye bakotaka ye na bascience epuis vi kaka tellement esalaka ntango asisa mosala awumelaka ntango asisa classe disons awumelaka po azwa mosala ndenge awumelaka po azwa mosala ye kosala ke grand frère ntango akomi bapropose poste et puis na se wana balandisi ye baloge na bango ndenge ezalaka azalaki na choix te vi age pende kokende ndimaki asigne ka akota na makambo wana mpona misala ya Kongo likoma omona soki ezwa mosala bazotuna opri ya wapi. Parce que nga question est là peut déjà mobile dans une fois batuni au prix à kawap yesu ko apesi église quand apesa église bongo mbala moko ti lelo pena de to voyage batika lo bengi na musala wana te et ko sala ki grand frère wana tango abandi musala et tout akenda pe église na ba temple na bonde ba kendaka petit frère azaki ce qu'on a petit frère na ya balaki nanu te azaki na petit frère na kati ya ndako petit frère ntanga yo aussi sa mosala esengi paki ekoluka mosala ndenge ezalaka kaka asoli na grand frère bon plus asoli na grand frère tanga asoli na grand frère ne non aussi si classe okovanda bote fu beta ba porte ok kotika ba demande parce ba ozoyo osala ye pende ezala kaka jour mosusu ayokani akomi badema asali balettre ne ya demande d'emploi ndenge ezala kaka prépare yango bien asali programme nde elobi na ntongo funaki ekotambola na babiro na déposer balettre na ngai asali programme grand frère ntango abimi atikali mpe mbongo ya transport ye na nsima atikali amoni abi te nde naoki eluka mosala boye so na bina kende ka boyeboye ma mosusu kopesanga makilo te dofuna lata propre bomona dayaki oui naza daya moto akozwa et tout mwana nde bakolivrenga bakokofacilite nga te bapesanga mosala. Petit frère abimi alati chemise ya grand frère chemise moko grand frère azala nango ya pembe ezalaka na mwa
moi fleur moko dessin moko pe ils aura grand fois pe taille grand fois des fois soka ke musala kenda nango pe alati yango na pantalon abimaki ake koluka mosala ntango akomi na kompani moko akomi bakutani na patron ya kompani wana patron kompani ntango amoni kana chemise wana mbala moko atuna kutu te verifie te yebisika nde eza boyaka lobi oyo kobanda mosala na poste moko apesi pe poste ya likolo etu mwa mbala na pe asepeli aye mpe azongi liboso ya grand frère azongi alongoli bilamba ya grand frère abete grand frère lisolo grand frère bangabi nayebisaki soki osisi classe kovanda na ndako te soki osisi fo mbala moko vraiment koluka mosala bamisala eza nango etoyi basepeli mpe lobi na ntongo abimi alati bilamba na ye akei na ye mosala komi kuna bapresente mpe bakolege na mosala bapresente mpe bureau na ye bapesi baclé ya bureau mbala mama mosala ebandi sikoyo kosala ezalaki un certain jeudi ake vendredi azongi samedi basala te dimanche basala te lundi akei mardi mercredi jeudi ntango akei patron na ye atuni apesi ye mbote boni alobi namonaki yo te ye alobi lobi nga nazalaki ya patron bosani nazalaki ata natelaki badosie na etu pourtant mpo comprendre ata tiki ye nani eye koleka bakonti basisi semaine bandi deuxième semaine mercredi jeudi lisusu patron atuni abi mais lobi yo ndeni nazomona yo te yabi patron omonanga te ndeni nga nango ya mosala chaque jour mpe nayaka avant kutu soki tolandana na papa afungola porte etu ndongo nayaka avant abi non na église abi église nini siko patron aye giste abi église nini yo ozoloba na ngai yo yebisabi te patron yebisanga église nini mpo nayebi te ke nga na tosambelaka église moko no mpe namona na église na biso te nde patron na ye ayebisi ok ça va alibéraki epe sikoyo akomi avandi kalobi yango patron atuni église nga namonaki na église na biso te église nini azotuna ngai eye koleka après lobi nango patron na bango akokita bengi ayebisi yaka ekoti mpe na biko avandisi ayebisi ye mokolo yaka koluka mosala oyaka na lettre na demande elamba olataka ozwaka ngo wapi jusqu'à bando réfléchir elamba nalata ya ndenge na bio chemise olataka ozwa yango wapi bien non eza chemise ya grand frère na ngai ezala ya grand frère na ngai tema nzalaka nano na bandi mosala te en tout cas namonaki vraiment ke tene de la vie nalata po tema nazoyoluka mosala namonaki kaka chemise ana ekokaki nga mpe nasepelaka nango makasi nde namonaka grand frère alataka esimbaka ye nde yango nalataki abia bon dezalaki elamba na tabi te eza elamba na nga te eza elamba ya grand frère patron wana ayebisi ok ekendaki sikoyo ye mpe ide eza te nde nini bakikutu na ngai elamba oyo mpo amona des fois grand frère akendaka na elamba ngo na mosala bi peut-être bakanisaki na bande kosala kuna na mosala na bango soki akomi komitu bakestion elamba ngo esali nini mpo patron atuna ngai elamba epuis nayaka nango ka premier jour naya nango nayaka nango lisusu te ndenge nini akanga couleur elamba na nga wana etu nde patron na bango ntango aye kozonga ndako aye kobetela grand frère ne lisolo abi grand frère na comprendre te un jour semaine passée jeudi patron tozalaki mercredi ko tozalaki ne biati ndenge nasala badocument moko nasilisi mpe na ye na répondre mpe asigne mais jeudi nango namona yo tu nango ono ndeni namona ye ngai te lobi nde namona ye nga ntango nayebiso mais lobi nga nazalaki apatron badocument oyebisi ye nga na rempli wana rempisaki yango epuis napesi po signe etu nyonso tu mais na comprendre ndeni olobi komona ye nga te aye koleka na comprendre lisusu te lelo lisusu jeudi lelo nda yo kotuna yango nde nini amona ye ngai non jeudi otuleka tuninga ndeni amona ye ngai te ye pa yebisa bio nazoyeba te patron moko na église
sikoyo ya kibite église on na ke na tra mon patron na biso ti na église wana nazo comprendre te église nini oyo ye azotuna ngai nde siko lelo aye kovandisa ngai azotuna ngai lobi na ngai ke chemise oyo nalataka jo na ngai koluka mosala soki eza chemise ya nani me ngai jo nayaka kuna nazoyebaki nalataka chemise wana pembeni ezalaka na dessin moko ya rouge wana yango ngai nalataka yango mais na comprendre te depuis nayaka koluka mosala ntango mpe ka une fois epuis nasala pas moins de 3 heures du temps na compagnie wana ndenge nini patron na biso akanga nini couleur ya chemise wana modèle ya chemise wana elekeli ngai grand frère na bango tuni chemise wapi ono chemise nalata mpe defakina nango mosala tellement namonaki nango ekende ville fona na teni de la vie yomo nalata yango grand frère na bango pete yo kende kolata chemise wana oyebi utilité ya chemise wana oyebi soki chemise wana eza ya makambo nini mpe okende kolata yango grand frère kana yebiki elamba na déformement mosusu nalata yango wana namonaki te meza moloko moko classe ndenge ebimisaka classe nga mpe nasalaka bon mpona bazwanga mpe na cause na yango moi te bamonanga déjà ke na mutu moko sérieux ndenge nasalaka déjà etutu moi te bazwanga mbala moko mais non koke kosala bongo te sans frère akomi agité il faut comprendre pour mongo eza nini ezaka pour ma chemise pour eza nini kana mita mwaka mwa telefone esoni patron na ebengi ayebisi nde eza boyelobi na ntango yo kolibere baclé ya bureau mosala na yo esili mosala nango esili na ndenge nini en tout cas sécurité nango esali koreserve mpo mozani kuna grand face otomboka na chemise wana na natindaki yo bizwazwa eleki yo na natindaki yo nde ntango yo kokende eba patron na mosala patron na bango avandisa yebisi non ngai soki nazwaki na mosala ezalaki mpona chemise olataka jour wana nde tindanga nazwa mpo nayebi ke oza moto na biso mpona ezalaki chemise na biso ezalaki chemise ya nani yabi ezalaki chemise ya grand frère nanga bito grand frère naza ndi moto ya temple na biso eloko etindenga nazwa yango wana mais encore oza moto na biso te moyo otravaille nanga eza te parce ke nga ana travaillaka na bato na biso mo mobala na ye juste non donc grand frère nanga ndenge azala bato na bino na ndenge église na biso église nini mpo bapropozaki ye bando ofute 2300 salaire sikoyo aotala kaka yo obuti na kishomemba moko donc tasimbi 2000 yango te mpo emo ekokaki nano te sikoyo mituna bi église yango eza nini mpo naza prêt ya kokata meme église nanga na ya epa na yo oyo na temple ya bitemple ndeni o temple na biso kasi topriaka ya bino ya temple nde moni na okende te mwana mobala nasalaka 2 semaines na mosala me na teinture na santé makambo nyonso echangeaki na minute dontan aka apesi baclient na mpo aye kozonga ndako do makambo nyonso ebebi aye kobisa grand frère bango mpe grand frère do ti tozala no boyokoma moto ya temple mpona nini ozelaki temps ya nzambe te talanga patron na biso ayebisingaki soki azwanga na mosala ezalaki mpona chemise wana maintenant eza chemise na ngai te moyenga na travaille kuna eza te mpo ye atravaillaka na bato na bango ya temple donc nayo comprendre ke chemise wana eza chemise ya temple donc yo ndenge ozala wana ozalaka na temple presse ya nini olandaki nani bandeko grand frère azokoloba te ayebisinga bien grand frère azokoloba te soki azoyeba ta suka wapi na minute oyo makambo nyonso evandi donc makambo nyonso evandi sokofa bandela zéro donc misala na kongo biaya misala na kongo eza kaka donc soki okoti fo batuna église nini mpo misala na ya bien wana église nini osambelaka soko lobonga nasambela na catholique na protestant bango protestant te bango église na bango eza na bakomi balika kotuna to bakirisa baéglise donc lelo na ngai na histoire nanga ezalaki nango yango wana mpona mokolo lelo nakokobakisaka mwa petite conseil mpona bandeko surtout bandeko na biso baétudiant baotangaka na bandeko basisa déjà classe na bazwi misala te lelo nakolobaka ke vie ya presse eza nango na ntina te donc nzambe oyo apesaki bino mayele ya kotanga aza mpe capable ya kopesa bino mosala
pour na bosala pe sans condition mosala moki bosala boza na condition moko te obima na minuit sala boyon sa boye te. Donc ce qu'on commis place moni qui va proposer de babiloko mosusu donc wana c'est que ba osala mayele na ba comme juste ba comme ko utiliser chance na yo pour ceux qui oyebi ki ngande za bona ke musala na ke na mayele nga na tangi na classe na ke lukilo musala oko se laisser na babiloko mosusu te vo mona mais eko kata vie na nzela. Donc ils ont vraiment passé na bandi ko na biso ba landa ba vie pressé au monde tangi classe na yo ki na campus ko no sali même chose ça ba 7 ans chose ba 6 ans de l'équipe 6 ans na nyo to pour na kaka oyo sa musala mo bo oyo ko tujwanga na lubaka donc pour liambo ko mena ba condition belé ozo sala musala ozo zombo comme ozo vivre na mbongo na ba condition pour énergie na yo moko. Donc bandeko to sala ka bokebi makasi na bandeko oyo okomona ka yo komona ka moto zolula ye boyebi te po koma na niveau na sala ndenge nini. Donc merci beaucoup samba pombola bino so zamba liboso okuta na chaîne na ngai kobosa na to s'abonner aimer partager. Merci beaucoup tokutani na prochaine émission. Bye.